Des dirigeants dans la mission de Zanamo, ils ont 5 années morts, 5 années battus. Bana Kora des dirigeants à travers le monde, ici qu'à tout aux alliés. Moutra comprendre que les alliés rendez-vous, il y a batu mususute. Les alliés rendez-vous, il y a yémoko na tata molimo centre. Liboso ya tata molimo centre, tout kende la ndengenin. Tous à la mobiliser, déterminer, engager, debout, ranger un seul homme. Tout kende kokuta na tata molimo centre. Sikangana kumisa yekibangu wakati alibulu ya molili yemoto ya kisusikolanga Nzambe kibangu nayoka kimongongo beninga mongongo na yekibangu na kimbangu onazala kilisusu elibyante kasiye ayakikobimisanga tikanga na kumisa yekimbangu bolingo na yezanga suka sokilanganisinakana seyende ayekosikolanga Tikanga inakumisa kimbangu 3 octobre 2022 Uta 1921 Mokolo Moye bakondanaka atata Simo Kimbangu na condamnation à mort awa boye tozali koloba tozomi na ville province ya Kinshasa esika wapi balanga nzembo feko surprendre bango na esika na bon na kotalisa bino 20e édition Moye chorale des dirigeants et pesamela bango mokumba 101e année ya ko célébrer milulu yango na mboka Nkamba Nouvelle Jérusalem awa tozwami na kati ya chorale des dirigeants donc grande chorale na direction générale esika mpifo ya 3 octobre ezali tika na kumisa kimbangu yango mebi biso tozali na papa révérend Lema oyo ezali bongo numéro 1 ya grande chorale yende tokobandela masolo awa toye mpona kotalisa bino lolenge nini ambiance ya 3 octobre ezali kolekela na kati ya chorale dirigeant na ville province ya Kinshasa précisément na grande chorale. Papa Lema mbote na yo. Mbote papa journaliste. Awa boye 3 octobre ekomi na suka grande chorale tomoni tokuti bino ya surprise na répétition même pifo ezali déjà. Ya solo papa journaliste wuti koloba ezali bongo oyo ezali kolekela solo tokomi penza na chaleur ya 3 octobre ya 2022 po ete tokende kopesa lokito ndenge papa azali kolakisa biso ntango nyonso ete biso nde tokende kopelisa moto yango tozali kose préparer yango bomonde la grande chorale apesi déjà lancement pour le 3 octobre banyonso balali balamuka bayebe ete makambo makomi mpona kosukisa na ye tokovivre ndenge grande chorale akosala na Nkamba grande chorale oyo etali bikateli na Nkamba mpona défilé badisposition ezali ndenge nini solo badisposition ezali ya makasi wana eza na secret na biso tokoloba te mais tokovivre yango mokolo wana kona Yerusalem badisposition ezali. Merci beaucoup tozokoba awa mama maringi tukula kopusana pene na ngai awa esika mpifo ezali mama mami mbote bato balobi ya Marie alembaka te akitaka te sekele toujours na kati ya nzela sekele na ngai ya konzembo ya koyemba wana eza ya par exemple mpadi yange na ye moko abongisaka ngai ya bakende ntango azalaki na bomoi na ye moto makolongolango azali te ata nakomi na centre nakoyemba kaka ndenge nayembaka kaka okoyemba kaka ndenge okoyembaka 3 octobre yango oyo bana dirigeant bazolanda obobongami ndenge papa ndenge tokobongama nakoyemba
na mosolo na ntinsani na kado na makambo nyonso tu nayebi te soki groupe nini kokoleka biso balobaka koloba ma oyo mbala oyo bakokundama o bazoloreve balamuka papa balamuka bayoka mongongo mpasi mokimongi yani molimo sasa oteya biso lere biso tu lamuka yo ozoya kolala na pongi lamuka soki oyebi kobondela ndenge kosenga bondela senga nzambe akopesa yo tomoni papa junior mpasa pene na biso akopusana kuta 3 octobre ekomi pembeni mikolo ekotanga. Oui, non, tolingi to protéger ba téléspectateurs na biso balanda na lingala polo ba. Les lieux sont en préparation, il y a le 3 octobre 2022. Il y a solo, ça va barder. Et pour là, du boom et du tonnerre. Et c'est la toute première année que le président Lukunku Rémy a pour présider Fétéwana. Alors, qui vivra verra. C'est très chaud. Zambasunga, puisque des centres et vous allez des centres qu'on a tendance très fort, tellement que le directeur général, Maître Rémy Lukunku, avec le CG Papa Gessin Lusolo, tendance et Zamakasi, vous avez vu surtout et vous allez Makasi. Déjà, Oyo Ezaba, premières images, Oyo Ezoleka, Nakati à répétition, Oyo Ezolaki Sandengenini, chorale des dirigeants et surtout que Oyo Eza uniquement échantillon. Il y a la grande chorale des dirigeants. En pleine répétition, on les a surpris. Bah, téléspectateurs, Bango Moko, Baza Komona Nini Oyo, le 3 octobre, Nambo Kankamba Yeluselemi, Bisika Kani Makambo Nyonso, Oyo, ya Tata Mokonzi Abole Kunande Balobaka, na makolo ya nyoka wapi na moto. Chichika Bangu, batu bayebeli yo kaka na kata masolo ya. Na bantintsani azoko animé mais nzoka peno zalaka mwana dirige. En tout cas, il y a des bases. Donc, base des chorales des dirigeants. Et surtout, je vous annonce que le 3 octobre 2022, dans Kamba, et qu'on a au Simbois, moi, tout à Koyamba. Donc, il y a un indimité. Il faut vivre. Et surtout qu'il y a une équipe choc dirigée par le révérend Lukunku Rémy. Je crois que l'objectif est d'aller, il y a qu'on s'appelle ça, mon konzi, yaba konzi, papa c'est moi qui m'a kiangani. Na yebi ete bozana ma papa bokomi ka siko. Et kozala malamu na tango. Lelo ezali journée ya ba surprise makasi bobanga te. Namoni déjà surprise mususu ezoko salema awa. DJ Rémy Lukunku awa tozali koloba makambo ya kokamwa. O ba komo telobaka mambo mangituka madikoko. Déjà, et comment on a déjà 3 octobre, mon pépé bandi comment on a. Ce qui est vrai que préparation est allée. Tous allés pour que le résultat est la meilleure. Dans la chorale des dirigeants, vous allez déterminer. Papa, il faut ACP là. Papa, ACP là. Va conseiller, il faut ACP là. Bissonnion sur la lingomba, il faut tout ACP là. 3 octobre, Oyo, Ezali spécial. On va marquer les empreintes. On va marquer les empreintes. Mikoletkal Pene Kotanga pour Nakokende Nankamba. Bana Kora des dirigeants de partout à travers le monde. Natango yo, Milulu Yangwe Telemi, Lilobao Kope Salabango. Atako Bako Lando na Basport. Mais na lancement. Bana Kora des dirigeants à travers le monde. Toro Kanaki. Oyo Toro Kanaki pour le 3 octobre. Oyo, Ti Eko Kisama. Bobongama boya makasi parce que papa Azali Kozela Biso, c'est une année de surprise. Et ma surprise wana et kobana non seulement lelo, lobby, mais Mikolo Azali Koya. Donc il faut marquer cette période. Donc parfois on n'a pas trop de mots, mais ça va bouger. Merci beaucoup déjà. Tosoko bana lobela bino ba surprise ezali. Référent Sylvain Soleng. Bonjour papa représentant. Oh les salate, yango masole zaliawa. Na mokolo lelo, référent Sylvain Soleng. Nakati Yamboka, Yabayembi, chorale des dirigeants. Papa représentant Mbote. Mbote, papa journaliste. Awa boye, tomoni 3 octobre komi penala biso longo. Yome ipenda moye, coach à Villa Kinshasa. Yambo
présence na yo awa nini justifie présence na nga awa ezali ya koya kojuge température ya le 3 octobre parce que Kinshasa yende asalaka po fete ezala elengi po capitale miroir de l'église yango na ye ko motive bana na ngai ya dirigeant ville ya Kinshasa pe kosenga na bango bamata ebele na nkamba Yerusalemi mpona fete ya le 3 octobre kuna tokendaka mpona fete tokendaka mpona mabondeli koyoka mateyi ya papa pe tosalaka nsinsani mpona botongi Yerusalemi totambolaka na bakado pe $10 ya papa yango tomemaka nde na ye mpe korapele bango ete dimanche oyo le 4 septembre 2022 tokosangana na bango nyonso na centre d'accueil elongo na grand bandondo mpe équipe nationale na paroisse ya Kasavubu elongo na faki akozala mpona kosepelisa biso nde tala ntina ya mobembo na ngai awa na la grande chorale des dirigeants esika bazosala répétition mpona bapréparatif ya le 3 octobre donc il y a 2022 ekoyinda mabe nde talantina ya présence na ngai awa soki ezali secrétaire awa yebani ete yo mpe ozali moko parmi ya baza na lisanga ya baépouse et époux ya chorale des dirigeants. Oui, eza bongo eza vérité babombaka yango te mwasi na bala révérende keza bamboko Josiane aza mwana dirigeant nakenda kobala ye déjà amizalaki mwana dirigeant alataka mpe zunganisa donc en d'autres termes nazali époux ya badirigeant ezali bongo tolobaki awa mpona kosukisa kolibere yo kende okutana na bakonzi mpe okozwa ntango akoloba na chorale awa mot d'ordre epesamaki je monte en Kamba moi et ma famille yo awa ko époux elingi koloba le 3 octobre oyo okokende na Nkamba tant que époux yo na molonga nino mama kizaba oyo topesi mbote mpe na bana en principe eza bongo fona accompagner molonga nini na nga te na Nkamba mais lokola naza moto kobima na ngai fo mokonzi ya bule autorisé soki autorisé nakozala na Nkamba nga nazalaka na ngai na problème te mais lokola kobima na ngai na Kinshasa ba problème eza te mais kobima na ngai na province mosusu to na nation fo autorisation ya mokonzi ya bule soki autorisé nakoaccompagne molonga na ngai na Nkamba Yerusalemi na fete le 3 octobre nakende kotala mpe nayoka ndenge ayembelaka donc ekozala esengo papa bosambela mpo na ngai ete papa apesa nzela. Merci papa représentant tokozwa ntango mingi te toyebi ete mission ezali okokutana na bakonzi mpe koya kozonga mpona kozwa maloba na chorale awa ambiance ezokoba na yango rendez-vous eza dimanche le 4 le 4 koyinda mabe na centre d'accueil na lotomo ya tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbankiangani la grande chorale des dirigeants Fakimer grand bandundu équipe nationale biso nyonso na centre d'accueil mais toyebi ke la grande chorale déjà baza ebele mpo baza na baparoise nyonso eza bachorale donc bango nde bakozala ebele koleka bato nyonso donc ekoyinda mabe tokoya mpona kokumisa nzambe na biso mais aussi et surtout kosala ntsinsani mpona bapréparatif ya le 3 octobre mpe bakado lokola komibongisaka malema tikanga na kumisa kimbangu awa tozali accompagné na représentant ya chorale des dirigeants na Congo central azali pene na biso na direction okuti ambiance bana Congo central 3 octobre ekolekela nde na Congo central masolo eza ndenge vraiment il faut to assurer bino que préparation eza makasi a chorale ya Congo central bazoko se préparer makasi pour le 3 octobre ya mbula oyo ya 2022 makambo ekozala makasi vraiment et Kinshasa bo se préparer parce que Congo central tolali pongité préparation eza kitoko voilà balali pongité ville Kinshasa zali awa Congo central obi Kinshasa bo bongama na Nkamba po fimbo ekozala azaka 4 communes azaka 4 communes ngana azaka commune 4 communes
j'ai 100 chorales. Ye azaka mwana. Ata lobi ndenge nini. Azaka mwana. Donc à la Kinshasa le 4 awa dimanche na la démonstration ezali awa. C'est pour montrer que avant goût, fête aux benda bika. Kinshasa la déterminé. Okomona papa. Ye azaka mwana yebi. Azaka yebi tozoko bawa. Merci mingi. Ndenge yo moko olobi oyebeli ngai pe bayebeli ngai na micro kasi lelo nazali alanga nzembo na préparation ya le 3 octobre et monani ete kozala moto coordonnateur général ba épouse na minute tozolo baboye milulu ya le 3 octobre komi pene bobonga ndenge nini. Bon, on a dit toujours qu'on sensibilise dans le ballon ngani nyonso ba na kata chorale de dirigeant ba été le 3 octobre et komi pene na bongo chaque bato sika to installer ki na ba musu to installer ki te mais ba yebi ete baza ballon ngani bato ba disposition po ete na nkamba to za libérer parce que mboka nkamba soko matayon te mapamboli ezalité un kimbangiste qui dit kimbangiste dit nkamba donc na likambo ya nkamba yo kimbangiste ko négliger yango te nazali ko senga na ballon ngani nyonso ete mukolo ya yenga oyo ya le 4 septembre chorale de dirigeant abengisi ba chorale nyonso ko sangana kisasa na bongo pe biso to profiter occasion ko yebisa bino ete balongani nyonso ya ba chorale de dirigeant to mona na mukolo ya yenga na centre d'accueil ko na ko bongisa milulu ya le 3 octobre depuis que le soir par baturo mingi kuta lobezate kama ko ko biso ko tanzembo da to longa to na biso na batute ba yo bima ba biso nzembo biso ko nzembo wana to sala na ba jete côté wana penza bolongola biso na nzembo o etikali bomona kana misi loyembo tokotika te pamba te yango nde base na biso bato basala makambo mosusu kasi likambo ya nzembo batikela biso kokira azali te le 3 octobre yango oyo bokoyoka sango mpe nazali koyebisa bana dirija ya mokili mobimba ete boyoki lokito ya direction générale keba okofete na makanisi ere oyo papa moto alinga aloba ere oyo peut-être CG moto alinga aloba papa jeke yebisa bango moto abukana te le 3 octobre ezali ya badirija oyo azali alanga nzembo ya makila abongama bien le 30 septembre biso nyonso na nzela oyo akotikala etali ye bana dirija baolanda ngai nga komona nga kiratako dans le 3 octobre na korata ngo te mpe na isa bango baya komona na miso po eza koko likoko ya ba 3 octobre donc il faut vivre po to baexplike oyo bado comprendre te oya kovivre po tour oyo nazoseka mpo nayebi ke dirija nde tozokende kuna soko meki kolanda dirija okupu oui bana dirija nyonso bazolanda ngai na mokili mobimba mpe baza na kinshasa particulièrement tokokota awa ebele tolakisa déjà image tosala défilé kafukafu ngata tomoni papa représentant ye moko lelo azalaki na biso ya provincial tozolakisa déjà bilembo wana donc kuna ekozala nimepesa ye mbwa mbwa aboyi leli awa masole sukeli awa mpona mokolo ya lelo rendez-vous ezali le 4 septembre na centre de guerre kimbangiste ville province ya Kinshasa mwana dirigeant soko za pasteur et toza mwana dirigeant biso nyonso zunganisa otiki na paroisse parce que awa ekomi likambo ya kodefendre cause chorale de dirigeants banso bana ville ya Kinshasa rendez-vous ezali le 4 na centre d'accueil le 3 octobre uniforme zunganisa obligatoire de même mpona bakoya na centre d'accueil le 4 manso masili koleka na esengo équipe mobimba ezalaki merci na équipe ya sous-commission médias et communication bazalaki papa Junior ya na vice-président azalaki na biso elongo mboyo lipasa soif de servir son église de retour azalaki na biso mwana kole ya suka ya radio télévision kimbangiste papa na petit jo peuple medi tazi lusakweno dafre ya culture kimbangu azalaki na biso elongo montage roli tulenge depuis Brazzaville godi ya kese awa kana foto kangama azali esika wapi alambi manso esika tozali glodi diakese petit poisson deviendra grand kana voto kangama toko kende kaka na bino elongo banso bazalaki na ville province ya Kinshasa pona hotel sabino température mikole koya toko kita na ba paroisse hotel sabino lolenge nini bana chorale de dirigeants bazali komi bongisa pona milulu ya le 3 octobre so batali biso confiance na milulu na bino nyonso obengi biso tokoya kosala musala na soin na kitoko ya boye Ajek pambu mkutu azo wasaki azo bachaka loboko mbala moko silwa nzambi mwana ya ba mama tozalaki na bino longo awa na chorale de dirigeants merci na mama Safilisette depuis Irlande yoko ozolanda ntunga oyo kanga motema ambiance ezali nde boye awa na ville ya Kinshasa
biso na bino tokutani mikolo ezali koya merci aussi na radio télévision Kimbangiste moya apesi biso espace po ete tolekaka kotalisa bino merci na Sembe Diji avec le président tout ça vous apesi biso espace à travers magazine Critique Kimbangu tozana bino longo abonnez-vous massivement Critique Kimbangu officiel nchunga mususu na TV soko koti kuna tout lembuye biso amina tokutani mikolo ezali koya sola iso yete botikala malamu